permettre na yebisa bino bosepela kakoyo kanga. Na vina yo, et loko yo yako foxe et simba kate. Ma se mon frère, ma boyo kanga partout, et loko le kitika na mokili ezate. Et loko le kitika te boze la te nzamba longwa na lola, ayako ebiso ke li kambo ezo simba te fotika. Boze la te ke nzamba yebiso ke relation wane ifokata. Soit décision, s'il te plaît, ma se mon frère, et loko le kitika na mokili ezate. Et ça, bah, tout sous son Bible, bi, mon peuple périt, faute de connaissances. Relations aussi, bate, tika na yo. Relations aussi, bate, kata na yo. Confort, c'était de père que, oh, y'a qu'au coup, quoi. Et l'eau, elle est qui tika, et ça, t'es. À partir, y'a l'élo, n'a soye bisayo. Oh, y'a aussi, bate, tika. Kose la nzamba longwa la lola ya oebi sote ketika. Mobali yango so monye lelo, obenga ke la telefone ya yamba kote. Mobali yango milmisa kayo, mwasi yango akosa kotika na yo. Ba relasyon ba ninga mususo toyeba na la kimukolo. Ba ninga ngonga pokwa, ba ningo ba tonga ka lokwa ba ome la mai. Ba ningo ba kritika, ba ninga lokwa ba ome la mai. Kata relasyon na ba ninga bongo, na solo ba. Tala nzambe nan na sela biso shwa ya mwasi na mobalite. Nzamba ebisibiso, j'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisir likambo choix nzamba tike la mutu. Pona moi si nzambe tali nzambe te. Pona kolinga bobale tali nzambe te. Mais nzamba akompanyaka choix na biso. Lokola bolingwana na kifiancé zo simba te tika na yo. Lokwa kiboninga na zo simba te tika no. Lokwa yona patron na na musala boyo kana te tika na yo. Ko simba ki site pona na musala. Et là, quand les kitika, ils attendent au loba boyoka. Bon, c'est la tête en zamba, ils savent nous. Oh, c'est mitetika. Loba voyant l'obinatika. 081-375-2794. Oh, c'est mitet catalogue relation. Pose la kimia. Que Dieu vous bénisse. Android, Android, Android. Mundele asala Android pona ku avancisse lo côté. Mais mundele asala Android pona ku identifier biso. Mundele asala Android pona ku contrôler biso. Mais à cause ya Android basi ya mabala ba bimina mibali mususu na internet. Mibali ya ba homme marié ba bimina basi mususu na internet. Je voulais dire à quelqu'un, ça là là nous clair, Android et meme libiso baninga, est-ce que na lo lenga na yo cause na 5000 amis? Mais on soit 5000 amis à cause ya Android. Android et meme libiso ba mbanda ya Android. Mobali no linga mwasi moko ya Android. O linga mobali moko ya Android. Nyangi na bisa mutu moko Android za mabena ba famille. Bon, mon yango te soi-disant à venir à lobby. Bana ya bleu blanc. Basili se examen d'état. Basali bouzo ba liboso ya école. Basali bouzo ba la chantier. Je suis sûr et certain. Na on dit ma ke bana na ba ba amikete. A cause comme on a vidéo ya bana wana. O ba outi ba finaliste. Ba rapport sexuel ba zo sala. Pardon. Bana na ba amikuli. O yo vien nga confirme au pawa loba. Bana na ba ba mama mi bimba. Ba famille wana ba eyo ki soni. A cause bana bango. À cause d'Android. Papa, maman, au cas où tu es sur moi dans Android, au moins ma moi dans ça l'Android, mon coloré bango ça la AVC. Mais c'est moi si on a manqué les appels Android. Mon père a manqué les appels Android. Au moins il était pasteur Maxela comme il dit loba loba. Pasteur Maxela zangi prédication. Mon frère, toi t'es à Yesu. Oh t'es à Batapoto Bazonga. Batapoto Bazakuna Bazonyo Kwama. Avant Batapoto Bazonga, Zwana Nubadon. Badim, ba offrande, oh bata poto batine la zongi se la bango. Vous croyez que koloba français belen de mayele, français belen sa mayele te parce que Marcelo tu nous as desi. Parce que Marcelo tu nous as desi. Ape na holo babwe, bino oza ba mbongo, babiso ba bola. O mono me mangana parce que je suis prêt. Ava bata poto yo critique, ba zonga wa zwana nou badon, badim, ba offrande, zongi sa, Android.